Yeah. Mpo na nini kokanisela moningano mabe? Mpo na nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okuma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, no mabe. Mpo na nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh. Nini papa? Eh, Nzambe na bafièvre boye Nzambe nakosuka wapi? Ngai ye papa. Hein? Eloko nini nakolukela awa naza mpe na eloko te Nzambe na ngai. Nazoluka opesa wapi Nzambe? Ata na pambo ya kwaka alinga kobebisa nga liso te banda na defa ye. Nazongisa mbongo te. Namoni eloko nga na bino bangusi moto akuyeba ndenge ndenge mvula enoki. Mama. Nazoya papa. Makambo. Machoni. Eh? Mama pardon, pardon, ta mwana ndenge azolenga. Fièvre moyen. Kaka nini? Fièvre ezosala ye. Eh, kasi pesa ikisi ko makambo. Naza ata na 100 francs te ya kosomba kisi na ndako mpe kisi eza te. Defisaka ata 20 000 eh mama. Makambo telemisa mwana tukende hôpital. Defisaka 20 000 na okende. Mama, bomoi ya moto ileki mbongo na valele. Oza koyoka? Baba telema, folse. Eh! Okoki kotelema. Oyo soki totie mai ya tisi, mai ya tisi. Ayaya. Eh, ah, kokwea te ko papa. Kanga mate yaya. Ma, tia, mata na mata. Ah, makambo. Malele. Ya ibandaki kala au nini otikali moto makasi boye. Ke bozokita talaka. Kilingaka liputa. Ata ntango tokokoma na lopitalo wana okozwa kisi kriko eza na likambo te eya makambo tosalaka boyi te akoya kotakanga lupango boye ezalaka mpe yanga moko te ya fwami. Natali ye na misu, nayebisi ye na bi likolo ya studio oyo nga kuna nalala bokata kitende elamba nalalaka na salon bobengi yango salon apo oya kotiela nga maloba ebele na mobali na yo. Osali bien omoni nga naza na mobali na nga mingi Kalambayi mais tobebana mpo ani nazwela nga mbanda Riti wa Nzambe navanda mpo na bi eh, ta ba Riti outi dans le nulle part obimi ka po obotoli nga mobali omoni mpe biso ah ndako ya moto afuta yango mais nga na mwa mosala na ye afuta nga soki alobi ke oyoyelaka mwana wana nini te obanda okata mbongo nanga eza lokola ndeti akofutela chambre mosusu bongo donc wandolonga na mbongo nanga salaire ya mbongo ya studio parti alalelaka. Kasi bolalanda bino mpe bino mibale. Toza biso mibale nga soki nalala mbeto likolo na mbeto asi. Mais ya na bino alala ye moto okolala mpe biso mibale no tolala na biso nga na ya bino te esani. Amuta bongo oyo ya bobengana biso. Bame likolo esika pongi ekokutela nga esika ya kolalela pongi ekipaka place te o. Eh, ma copine, merci vraiment, merci ndenge opesi esika ovanda, merci vraiment. Non, yo ozalaka bongo mama ye amelaka ne bakisi na pasi. Ndenge aza wana. Bakisi te loba mpe soka bato. Akokata bakisi te mpo basomba ordonnance yango mbangu mpo abanda kozwa traitement. Malaria typhoïde, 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 veste eza ya komata. Donc yango ozomona ke il fallait bakisi wana azwa yango kaka lelo. Bakisi eza problème te mama, bakisi tosomba mais linda mela bakisi yango. Mabe na banda yango lelo. Baby kobanda eza problème te mais tobimisa mbongo ebele faut mela mpe bakisi kosala mamu lokola bebe te. Tia ya tonga mama basomba bakomaki te. Tonga te mpo nini bakisi okomela. C'est bien qu'il alingaka tonga te arrête ça. Olingaka dola yango. Naosomba awa nasala eloko. Est-ce que bien na besoin mela dole? Non, j'ai pas faim. Okende kozwa bakisi olia nana mpo omeli ebelesi. Nayebisaki yo elanga. Azolinga kolia te mama hein. Alobaki oyele ne dele. Dole. Dole. Miliki wana na oyo na bimi na yaka nango wana. Osombeli ye te mama, olelo obosani hein. Non, naobimaka naosomba na coin, naoprofite nasa eloko olia bolie te mama. Wana biso ezalaka nani? Eza lokola carême, ozalaka na carême ya libela. Alinga sanza? Olieni lwa malonga to olinga so osanza ata yo moko olinga obimisa kaka baji wana. Ah, baby, mama kasi bokende bene na pharmacie sombi kaka kisi mbala moko bapesi. Aya tika ndenge amonaki kaka kosomba ordonnance eza te mama. Ezalaki epai ordonnance otie wapi? Kende na ye ordonnance ya na nini kuna bokende na ye oyebi personne. Mama okotambola nanga. Nayebisi yo ndeko ya mama deja apesi nga kanda. Nga ndeko no desordre na chambre nanga kopanza o likambo yo mpe ndoye kobakisa te mpo obengana biso. Mais obanda okumba no yo ozoka mosala ogumbaka bilamba yo boyebi mpe nga nga na nga nde kuna nalati bomi tasala merveille bosoka yango so na bise merveille na yoka na opeso 2000 amo ya mokongo abweni 2000 mobali na bisa ye bambongo 2000 na bisa biso boye na mila mwa. Eh, nga mpe na balopesi ba 2000 ba 1500 kutu. Eh, ata 800 kutu ko 800 vraiment mikolo mbongo eza pasi yo moko ozomona. Eh, ebongo nzambe na ngai naomonaka mongo ya bato na nango ya 5 dollar ndenge ebetanga motu ya yo moto okabelaka ngo ba 5 ebetisa motu makasi nyongo ya bato wana ya 5 dollar. Soki na niveau ya 5 dollar nga personne nakomi na niveau nakomi na crise ya 5 dollar na midi ebiki. Mwana mère. Oh. 5 dollar eza mbongo ebele hein. Nani apesa nga Patrick apesa nga combien? Patrick apesa nga chaque jour 3000 francs. Eh. Sikoyo na 3000 francs nani asombi lipa na tongo ya 600. Moni garçon Bella production kabu akaba te garçon akabaka te mais ba mais alingi bolingo nga bolingo sans mbongo nazokoka su te. Ya biso bolingo ya mbongo eza kwa soutien Moni nga mobali atobetaka nga tobukaka nga makolo soki nga mbongo na otingama yoka nde bayemba nzembo nakotingama nakoti atobuki nga linu nakotingama. Mabe ma copine naolinga na charge mobali. Naolinga na charge vraiment mobali. Apesa nazwa ata mobali moko apesa nga ata mwa ba 10000. Na mobali moko nakopesa avatar na motezi. Alongwa. Bana États-Unis bazala niveau avant boye. Obebisa ngai. Mona mokili oyo. Linga mibali na mboka nyonso oza mabele. Soki olingi États-Unis, Canada mpe Allemagne kutu koloba te. Mama, Nga nde na boye ko. Pesa nga numéro de pardon tolingani déjà. Avatar mobali na ngai. Zwa bebe na. Bamata bakita ye. Zwa bebe na zo za koma loyer te. Ya solo. Loba ozolanda ndako. Ozwi. Mama ye nazwi mobali. Bebe na zo 049. Ah, tia kaka, tia kaka. Eh, ma copine nayebisi yo dede na kolove ye na ye moko aloba maki nakutani na bolingo. Garçon moko azalaka kuna na derangeaka ye te na ye. Oh, donc yo na malade na zuwa, garçon yango aderangeaka ye. Garçon atekaka na cabine wana aderangeaka ye. Eh, mawa mwana ngai ye. Makambo oyo na boki. Eh, bon, kasi mwasi na ye azalaka nde ye wana. Eh, oyebaka ye te. Te, nayebaka te, namonaka kaka bango baza koleka. Bonjour. Ngai moto namemaki mobali no na lopitalo. Eh, mbongo ezalaki te. Soki ngai nayaki te, me mwana mobali oyo bembe. Oza komona? Tozwaki 20 000 na ye mpo na baexamen. Eh, bozongisa te, nalingi kaka yeba ndenge tofwandaka na lupango, eh. Amona te, eh, tozalaka mabe. Lokola naokende mpe mama yo profite osala kaka wana ngai natika lokengele parce que kibebe eleki mingi. Osombi kaka bakisi oyo ebimaki wana ozongiseli mama mbongo ndambo epuis Tata, yo oza malade. Oh! Mama akoyeba nini to bien te. Eh, toza kokende na ye ngai lokolo ofutaka na bango nga mpe baluka te mbongo ya dolari ngai nayebaka dolari. Amotika mama kende osomba bakisi. Likolo mbongo na malade ekiti yo boye ndenge nini mama azotambola malamu. Malembe malembe kuna mpe. Ta sikoyo ya boye so okweyi eske ngai nakomema yo otikala tovanda. Toleka to charge. Nzambe na lola. Chacha ata mai ya nini, ata mai ya titi omela titi. Yo oza moto odia fufu, yo ti te. Mama, likambo nini? Likambo nini mama? Banda lobi omonaki ntango olobisanga na biso bien, nazoyoka bien te. Ebongo nalobi nini? Alobi na bebe te. Eh. Yo moyebi nde nalingaka mabe. Ya na balola eleka. Zela no pa biso toyabi yo te okomoya okomokota makasi. Nakomaki deja kutu. Te zela malembe yo mbei te. Zela kota oyeba. Omoni nyonso ya te lokuta mabe kotelanga nyonso mpena bandosala yo ata ozomata yo tyaka yo na mawa naza orpheline, naza orpheline de père, de mère et de sœur. Kokufela yo tika na ngaku ya borfele bapesaki mawa te. Ye mona na sala rebele abima na ndako avant bapapa bakufa. Siko ata ntango bapapa bakufi biso toloba tokende wapi Nzambe tokopanza na ye te ye da azala pa na ye. Biso nyonso tokomaka na ide te toki ovanda pa ya mbeli. Toya mpe biso nyonso oyo base comporta bien na vanda baoyo mpe babebisa. Te lokuta mabe ndako na mais nde nakomi na nga pa deja. Botende bongo clime ekataka te. Clime yo clime. Tolala nango tolamuka nango tobosana. Avant nakende États-Unis nabongisi te navandisi. Ebonga mokolo nakende États-Unis. Te États-Unis te nga fona bana na France. Wa pays des rêves na. Yo kutu olinga olobi France okomi isu Belgique. Te nga nalinga bambuma ya ya. Bambuma na kutu na ba Glody Galliano ya métier la pembe. Eh sia. Ngono ke isia. Oke mwana. Omoni France nalingaka mpona kokanga photo. Mais France ate. Na Tour Eiffel. Nga Eh nga na okende. Nga na kokende poto. Nayebi so nga na okende poto. Pe moto amemaka Omoni nga mobali mokolo. opesi ngai. Omoni nga mokolo okende château. Nakutami na ba mère na ngai na ya château ba ba mère à poids ya château nga na omemela bango bongo. Avatar de mon cœur, avatar de ma vie. Tokeno, tokeno. Nasi nakufi ye déjà, je te jure. Tomoni yo te. Nako mobala malonga te ya 3000 chaque jour. Eh mosusu ya bana tindaka ata 10 $. Oyebi vie na biso akoya na tomito odefa masanga epane. Yaya na na nimene ya 5000 plus 5 $ wana yango na ole 5 $ eza sokima 5 ya 5 $ ekimisi nga veni wana ya na olinga esuku olinga te mwana ne impoli impoli aolinga omona nga te alinga kuta abotola nga periki no odefisa ye nga place mpe nde ata jour mosuku olala nayebi te soki nakofungola karo okota bakangi ye nayebi te po ndeti ya na biso alinga mabombila ye te namona ayibaki ezo 150 $. Nasala nga ayiba te lokuta mabe lokuta mabe nga alinga oyiba te koyiba eza malamu te meme na miso ya Nzambe. Nayiba mpona kesanga ta. Olateli biso mpe Portugal, Nzambe na ngai, vraiment makambo nazomona alingi ye mpenza. Mwasi alingi ye makasi mama, ndenge abimisaka wawa. Ebongo bofutaka nga ndako te mpona nini? Makambo mbongo abimisaka ya prix ya ndako te, akobimisa mbongo ya moke batie 10 na suka kaka bamarke wana, akokobimisa batie 20 na suka, donc mbongo ya ndako ne ekokaka te mama. Abala ye mpenza. Abala mbongo akobala eza mpona ozalaka na litio boye mama. Na ndenge mabe te, oza komona makambo ntango moto aza kobimisa deja moke boye ko soki mpo boyebisi ye biso na kutimi mwasi abalaka mobali bala oyebi bolingo te. Nga mpe nabalaka mobali na ngai esi veve na ngai oyo akufa wana nabalaka ye. Okufela veve? Nga kufela mobali ko veve mpenza, mais nadingaka ye naza komona mwana oyo kaka ndenge na bandaki kokola comme nde nani oyo bokilo. Boni boye ko oyo aye siko kolinga oyeba komona Merveille. Kasi mwasi bongo bozalaka na ye mibale, nga banda nayeba mwana mobali namonaki kaka ntango kutu oyo ya ngai oyo mati aza koloba: "Ah mama, jeune garçon nazala kitoko." Ngai nalobi: "Ee, meka te, omeka te." Aza olulelanga mwana. Aza bongo ata aluli mbongo eza mati alingaka kaka mibali ya mbongo ye sikoyo lokula mbongo eza te yango ngai nalobaki te meka te mati azwaka ne bambongo eya kokuma deja ndenge tosololaka boye efutaka te eya kokuma lisusu na compte ya mati akende nanu boye abandaki kolandela bien naza koya makambo. Oyo mwasi oyo nayebaka te soki akweyaka na nzete ya mbila, démarche echange ye akoloba nanga likambo ya kofuta ndako bo moto soki aza na mbongo afutela ndako afuta ndako na yo te na nini yango so moni azofuta te naza na mbongo te nakobima na ngai Nzambe akosala na obima na ngai kaka. Boyo bosombi dendo yango vraiment. Eh, oyebisa nga te. Eh. Ya lobi ezali moke oyebi bien ezali na pokwa mpe nalie bamoko pongi ekangi nga na biso nazali na nzala moko lobi otikala olibete bisu ebongo masanga tomelaki lobi yabete yango solo te. Yango bolingo olamba te. Tema camarade olamba te ozolamba. Basali biso pepe supu yaya ya grande basalela biso pepe supu ya nini oyo ya mbanga eleka siko pilipili yaya he yango soki nalamuki na ntongo awa na ntongo awa ebandi nga motu pasi bebi apesi nga kisi na meli na lali ebon degre na melaki supu ya mbanga wana ya grande otikala imagine te nayebisi yo ezalaki suka. Tapi ebola te. Baby! Baby! Bima boy, bima! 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 Yo maladi oyo tata akufa na mama oyebi yango? Baby, nani ngana mema tebele oyo? Baby. Boma tata na mama nga. Natuni soki ngam na boma bango. Mwasi kitoko boki oboma bati. Eh, yaya. Yaya belle. Na bien, ndo bimi bouti wapi? On fait ensemble yaya. Madame Koni. Ah? Yo. Yo osali 5 jours na ndako na nga. Osala toilette wapi? Otuni bondeli nde baba yo moto oyebisaki yango avanda kati. Bongo aloba bongo. Omoni, omoni bobimisa bato mabe. Ntango jour oyo namonaki ye na pokwa alobi ke mama moto ayebisi akoma ovanda aponi kotikala. Eh, lokuta mabe bebi ayebaki te. Ayebaki te. Tina ayaki awa. Ya solo, ayebaki te. Lokuta mabe. Te na ndenge mabe te yaya. Nga na boma mama na yo. Oh, même que franchement bino bolingi bolinga bosala nga nini? Tika misa yanga mai misu wana misa yanga nini? Eh, c'est quoi? Oh, omotela nga mama mama le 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 l'alarme de le croco. Kwa nini? Yebi yanga azalaki orpheline. Nga orpheline ekuteli nga aza deja orpheline ekuteli nga na nzela. Bayela nga sango, papa kufi mena mizayela na nga deja orpheline. Yo olengisa mama orpheline. Oza orpheline na sani. Soki orpheline ya nga nini? Na ndako na nga yo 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 bebi yo oza aza libala ti. O ndako no. Okokisi, okokisi, okokisi. Okokisi. Ne mukolo na yo. Ne mukolo yo na mukolo na yo. Oh, yo ntango babotaka ozalaka deja no pa mama mais yo ozalaka deja nga to babotanga mais yo ozalaka deja toka ba mama mais ozalaka deja. Oh, napekisa oti. Oh. Yo ozalaki, yo ozalaki. Nasepela kuna yo te. Mais ozolobaka lobaka. Nasepela na yo. Alongwa, longwa wana. Kita. Zongisa, zongisa, zongisa. Zongisa. Oh, mwana nga aza posa na nga. Est-ce que oyebi? Yo te. Obali ti. Oboki bebe oza motema mabe. Okotisi moto na ndako na nga asumbaka asubaka alalaka nga nayebi te. Me nalingi nalinga te, nalingi nalinga te, nalingi naboya. Asalaki bien nazwaki yo awa nabengano sa foin nabengano ka sikoyo. Esobi ke mwana aza mwa mabe ya merveille mwana alingi nga te banda na botama. Leki na yo nde asali makambo yo oyebi te. Pardon, yebisa mama oleki na ye. Soki abengani nga na oke wapi? Yo leki na yo koleki moto okota nazobenga. Ah, tika na koloba te. Ah. Nzambe, makambo ezosenga pene intervention ya lola. Famille, toza famille. Famille nyonso yango oyo, famille eza te ka makila. Famille nyonso yango. Na mbongo te nakende koyiba yo komplena nga te mpona oh merveille. Bonjour. Bonjour bébé, boza bien? Nakende ya église mama, ndako lokola eza ya mokauki boye na bino beta tour na église kuna basere mpe lere moko bakabela ngai nakoya na ngai nakuta bino. Obosani. Bonjour. Bonjour. Mama. Te baki tolebisaki yango na nimero mpona lisusu. Présente ma copine Shakira. Ah, chante Shakira. Merci. Shakira tuma présente oya mpena na moninga no bokufa kobenga nga oyebisanga tala nakoya na mpoya fona bengo yango bambala moto to yanga Shakira mwa libokuta eza te. Mon bébé, mon combat. Ok. Nga mpena nde. Obunga alobi mosusu. Te kasi te bon oyo aza camarade na yo na ndenge par rapport ba camarade bayebaka mpona confirme kayebisaki nga nde. Oboyi yo moto oconfirme to nga nde moto na oconfirme ye nde nga sikoyo moto na confirme yo. Omela nini mama? Bavaria, oyebi kuna ngati. Omela Bavaria? Bavaria yango ezala combien? Otekaka ba 4000. 4000, 4500. Non, betika na. 4000, 4000. Yo omela te? Tinga mpe omela, omela. Et maintenant là tu fais quoi? Omelaka nini? Oyi na ngai. Oh, mais na toyi otala ye toi tu m'achètes pas quoi? Parce que bon, osombe ye moto asimba compliqué. Baby, nasoba. Ne crains pas. Kende boye. Non, merci, non, mais non, okay. Non, mais là, laisse tomber. Omela te mpo ya moto abimisi mbongo to. Non, eza ya ngai. Ayebi ke nga moto abombelaka mbongo. Mais est-ce que problème obombela mpo nini? Aboyi meka, ezalaka compliqué. Oh. Ah, ok. En tout cas, nasepeli kokutana pour la première fois. Merveille mpe na mwasi na nga oyo. Mais tokoki na biso kaka na restaurant, tovandi quelque part, c'est mieux. Nayebi te aération awa soki osupporte, moi je supporte pas. On peut se déplacer. Non, non, déplacer te. Voilà. Bien, pardon. Maman, arrive. Mo mama alingaka te oyo naye kosimbisanga touche to te te okende biki na okende na restaurant osimbisanga mpo omoni ozonga amona osekisanga na osimba osekisa buzoba osekisanga parce que restaurant zela nanu zela nanu restaurant oke restaurant nini yango azoba okende te yebiseka biso tobima toki église. Mama limbisa. Non, ça vient. Moni baye nasola ngai par rapport ya nga mpe na préféré na nga tokende biso restaurant, mais vu que toyoki église, toyoki église. Nazalaki na programme na toi tu m'avais pas dit. Non, nayebi yango kutu awa nga nabosanaki na nga nabosani ye mutaka rappeler yango. Mais ça dérange pas quoi, accompagner biso na restaurant juste quelques minutes. Non, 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 en fait toza na ba net nga naza na jeune prière déjà kokóma liboso ya restaurant eza déjà oyebi tentative ya kolia mpe eza bien te. Ozomona fako oyebisa moninga na boye bima première vue tokutani eza bien te, faut expliquer. Simbelanga na nini mbongo yo ozoyebi kozoya na moninga na fako signale nga pe eza combien simba wana kasi tellement sombi na eta bava ya mela comme ça nga nabongamaka to tokende. Ok, napesi bango na mbongo ya transport. Azwaka napesi ka 50. Mama tokende. Non, c'est changer accompagné. Te ye aza baby yango oyo. Mais vous autres prière. Énervé tous d'abord. Il y a donc prière tout le nzela moko ça dérange pas non. Tokende nga ni nzela moko yo bima na nga nzela moko ozo compliquer makambo pona. Eh. Seigneur. Toki ko yaya. Naokende otiko te biso toya makambo. Mais je t'ai pas pressé nayebi te hein. Yo tokei nga mona yebi nde tosama. Eh. Nabi oyo obetela nga lisolo. Komi mwa mwa mokili kwa mokili. Okokosa ngai te toya mikolo eh? Mais vraiment nde tozala boko toyebani tobandi nga nao awa te s'il te plaît eh? Nayebi te eh? De toi-même tu t'es dit quoi? Tu as pris un homme ozwi mpe mobali ya avenir c'est ça. Parce que pas mobali ya avenir. Non. Ah mobali. Mais Shakira pardon tosolo obenga te po soinisa nga. Toswana te. Non obenga pe te po gangela. Tozoswana te to na okangelo te. Eloko ya liboso nga nasepele no te osalaki yo ye nga namemi yo mpa mobali na nga keke soit oyo omoni ye ndenge omoni ye azali wana il fallait osupporter mais yo olakisi sale caractère no devant mobali na nga na osepela. C'est pas dans nos habitudes non supporter nini? Tu voulais qu'il na supporter nini? Basamblo banda osala yo glisse mbongo. Merveille nga no totambola ba parcours on a fait des choses hein wana eza bêtise. À ton âge s'il te plaît ya na ba âge mosusu tokosala ba bêtise mais eza âge mosusu faut réfléchir ok otali mpe âge oyo fo nazwa un homme oyo aza na avenir un homme oyo avenir yango bakoma yango na elongi mpe bake mobali oyo aza na avenir. Merveille tu viens avec un homme oyo azo promettre na eloko moko te je n'en disconviens pas mais moi je suis comme ta sœur et puis ntango naomona okende na libulu na otika libulu ya nini s'il te plaît libulu ya nini yo mona nazokende na ngada yo okende otika mpa mobali moko boye napesi ye mbongo mpo asombela mama eza bolingo na biso. Mai ya ti ya pamba eza kuna sukali eza te lipa eza te. Naomi Muwenge alobaki na ngai, mama kulutu kobanga na yo te, nakosala tout natindela bino mwa eloko bozwa moyen komelaka ata ti ya pamba. Sikoyo ntango nabenge lisusu alobi na ngai, mama naza na mosala. Nde mpe na humeur na ngai nalamuki kaka nde navandi boye ti pongi oya nalali donc nakoloba eloko te kende na place okende tellement oyebi oboyaki déjà depuis lobi otikela ngai eloko kende. Bongo ntango yo obengaki Yuna Bekesa alobi nini? Aloba nini? Yuna Bekesa alobi nini eloko te? Akoloba nini? Ayebisa ye nga ke makambo nyonso atikaki mpa na yo. Siko nga na osala ndenge. Ye Yuna na Belgique atiki yango epa na nga. Wana asala nga. Abengaki yo moto obengaki ye. Kode atindaka pa na nga, atindaka pa na nga. Donc kende na pena. Bonso naza na eloko te na sani. Naza na eloko te. C'est pas de l'amour wana eza esclavagisme bolingo eza kati mobali nde fo apesaka yo mpe mwasi okoza nango opesi non non yaya bino nde bocomplike makambo yango omona makambo nyonso grave aza mobali na ngai oyo apesa ngai oyebi te jamais nakoma loke mobali na ngai apesa ngai boye jour wana so azenga aza mobali na ngai funa apesi c'est normal ocomplike makambo apesa ngai mbongo mama lokola aza famille mbongo mbongo na ndako wana ndako yango ya ndenge eh. est ce que yo bayebi soki evini ya fleve nde eza bongo esuki kaka bongo mama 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 aza mobali na ngai toprépare na avenir eza conseil d'ami boprépare rien yo nde moto osala nyonso epuis mibala bongo na suka babalukela basi mama natala filme oyo yaya ebandesi mobali na ngai nayebi ye oyebi oyebi na pauvreté oyebi na richesse te aza pauvre te aza mobali na ngai nazo aza nani mama aza mama difficulté wana mpe na difficulté yaya e likambo ngo nini déjà yango nde tolobela mpe kombo na ye te place aza olobela yango parce que aza camarade na nga na camarade noko respecte mobali na nga toyokana te esili nalingi wana pas mérite respect et respect beba respect beba nga na respecte wana alatani kimono il est trop sale toi tu es une très belle femme sikoka mobali asalita nazwi mwasi kitoko nalingaki bongo. Motema ezobetaka mbangu mbangu. Yo so motema ezobeta so oza na problème eza nini? Ndenge moto akozala na esengo na vie na ye, kolia na ye ya pasi, makambo nyonso ya pasi, moto akozala na esengo. Na ozalaka na baproblème wana oraisonne. Soki tozwi décision tokende biso na mboka mabe, malgré na mboka kuna natikalaka motu te, motu moko atikala kuna te. Nayeke komelaka tata pa tata mwasi na biso akomani mpe koko makasi. Tokende biso na mboka. Tokende na mboka mpo ani? Mama vie ezosimba. Yo ata motu alamuki na ye na humeur ya bien, olingaka kobebisa. Nga mpe nande naza bonaki mboka. Oh. Bo bato baza na mboka baza ndenge eh, wana eza bango, oyo ezanga te. Oh. Azobule na banda ba business na nga wabebetela ba idée. Tika ba moto na peso ndoyi atika zamba. Atika zamba monene, tokoki kolona na biso mpe bamatungulu, periode ya matungulu, mais malgré to na semence te, ata bapondu ya pamba, banzete ya pondu toloni manioko. Siko tokende mboka mpo ya po vie ezosimba te. Donc vie ndenge ezosimba, tozomona yango normal. Mama, tika biloko wana, tika biloko wana. Flavien, raisonne nano. Banda na boto komi mokolo, tozala na esengo mbula nini nyonso ozokola mandefu ozobimaka na souffrance, makambo nyonso na non, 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 malamu nazwa. Même Bible oyo osambelaka, chaque chose à son temps. Donc nga nazozela ntango wana ya chaque chose. Oh, moto azobanda business, yo osambelaka, tianga na mabondeli. Olo obanda opesanga baide oke mboka wana eza découragement, bosambelaka ndenge. Oh. Business ya nini? Nazobanda business. Ya koteka bangembo oyo ya koteka? Nakobanda kaka business. Bacamarade na nga bayebisingaki nazala patient, bakokotanga na business. Eza eloko tozozela, ata mosusu yango moto ebongisa biso. Nde noza mondimi ya moke. Flavien, décision na ngai ya suka, soki te na suka sanza nazaka na vie oyo, nazokende mboka, yo kotikala kotelengana. Nakende, décision na ngai eza bongo. Okende kotikanga. Kasi tokenda yo te, natika mpa motu te. Ntango okomesa na mboka, ndenge okosepela ya lele moko, okotono chasse, obomi antilope, gazelle, obomi bangembo mpe eza nango kuna ebele, bozwizwi bangembo na banzete koteka. Nyonso ozoloba, oyebisi nga mpe otiosola na nani, soki nani bosola aloba ye nini? Yo na bekesi alobi na ngai yo mama, mama, ndenge eza wana, mikolo naza na mbongo te, mwana sala sini eza te. Yango mwa natuni koko na ndoya, koko na yo na Gabo Jeanne, alobi na ngai Jeanne. Moteke ti sikoyo ozwa mboyengaka, okende osola na Maxi kuna, bosolo nini? Boso nazwi décision, nakende mboka. Mpo na nini? Abi. Natika ndako, nabima na ndako na baniongo, na baniongo ezoya milai, et puis toza na garantie te. Alobi na d'ici fin du mois natika ndako. Ya komozwa décision abimisa na ndako, ye akomi nani? Kasi mwana ndeko na bango abenga Machoni, tata mwasi Machoni kutu te, ye mwana ye zwi kaka décision. Machoni akotelaka bino, ngai nalobi kaka bobima. Eza motema mabe oyo azosala, eza motema mabe. Toza na niongo wit bo tokofuta te. Tant tozwaka batinda yako mbongo, tofutaka. Baza motema malamu. Garantie esila, okoti niongo 4 mois. Sikoyo à part 4 mois oyo tozokende. Tele so bozofutela place moko, bowumeli, bokoma déjà lokwa bandeko, bo tozo se comprendre. Eza te, eza te, tokosala nde. Donc ta une année tovandi mpo toza kose comprendre. Boni boye ko Flavien? Eza lopango tata na bino atikala biso, lopango ya famille ezalaka. Omoninga mambo papa wana kobetelanga masoto epi eza parmi babiloko epesanga kanda. Kana soko moto mibale botika bozala na relation, botika kovivre, bosomba te ata demi terrain ya pamba, bosomba yango. Nazosouffrir, bofai botika nga na panda na nga place na vanda na nga na lola boya obengisa nga pampamba. Bazobe, Flavien, oza zoba mpenza. Yo so botama, papa nazokufa sikoyo, papa ninga atika lopango wapi? Ebelera kala ezalaki soki oboti bana mine, bapesi lopango. Le biso oza kozela. Bino bozobota na idée ke leta opesa bino lopango. Milele kala leta ezopesa biso bamapango. Naza zoba, nga mona ndako esala nini ya toilette wana, bafungola na toilette ocheke. Eh, babombi balobi so tofuti ndako te, moto mpe akokota toilette te. Kanga pwenge, kende na ngambo mpa baninga na bana bango bapesa place osumba. Ya kosumba obe ya kosumba, kende na ngambo, kende na ngambo mpa awa bakangi. Soko naza na mpo akofuta bango te na wese na bango bakangi, soko nasala nini? Ya solo Nzambe ozotala ngai na wese bakangela ngai. Mama Tsoni e, Matsoni, Matsoni e, azondima so te, aondima so te. Mama Tsoni. Fungola ngo ndele mwana ngo moto asima bana ya Kinshasa impoli e, na age wana akangela bato wese. Wese eza infraction hein. Mama Tsoni. Nalobai na yo, tindelanga s'il te plaît. Eh, Paris, nazaka motu na yo, s'il te plaît, hein, osala bonvoni. Oh. Je te relance. Ok. De moi. C'est un business. Hey, maman. Olinga yango, tovanda awa, tobanda na telefone lokuta, soki nango. Osala Paris, naosala. Aza bien, bébé. Ça va? Yaya, bona kobengo likambo te. Aswani na naye na lupango kaka baye. Na bien zaka boye na yindi sikuna. Jamais. Yaya na tia kimia. Eh, na âge okosona lisusu esimba te. Tu vas bien? Très bien, papa. J'ai une très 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 bonne nouvelle. David. Devine. Aloba kaka te mama. Ah, o devina te. Nayebi te ce qu'on a défini. Future Madame Paris. Wana yo. Oyebi oya mabe mama. Comment nanga tu sais quoi? Non, imaginez jour on tourne au Kotiko na aéroport. Non, Léla. Non, bah, Madame Paris, tu vas me manquer beaucoup. Tu me laisses vraiment au Kikabo. Ah, J'imagine ces jours-là. Non, tout est réalité parce que Paris m'a assuré. Oui, photo non, tu as fait l'autre fois na posto qui na statut non. Obi ngobi me kano non. Ya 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 yo, boka ok. Non, moi j'étais simple. Moi j'étais simple. Franchement, tu es mon ami, mais non. Eh, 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 non, yo, ouais, kano kano kano, waouh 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 waouh. Super, je me suis dit. Merci. Je vais poster mon ami, mon ami statut. Tout le monde me dit, eh non, c'est qui? C'est ta sœur, c'est ma sœur copine. Ah, elle est belle, elle bat beaucoup misayo. Eh, Paris, à mon akabre. Abi, elle, c'est ma femme. Celle que je vais épouser. Donne-moi son nom, Abi. Paris, c'est ma lemme. Donc, tu vas soigner, parce qu'elle s'est déjà en dessous de la rambongo. On s'est changé de garde-robe. Et ça, et ça va bien, moi. C'est solo, ngabi, ngabi, hein? Oyebisaki teke na mbai mposo ngo baki eza nga nde mwasi na obala faut c'est que non, malheureusement aza déjà occupé. Toi, tu as un nom? Bah oui. Ben, je sais pas, je sais pas, je suis désolée, camarade nanga. S'il te plaît, je veux pas discuter avec toi. Ok, oui, non, baby sate. Yo pe ko baby sate. Tu sais que je t'aime beaucoup. Et puis nde naza boye, on a linga na vino eza ki bonheur na yo. De même que olinga bonheur na nga, c'est ça non? Donc, à ton âge, faut en un homme responsable, oh, oh, raisonner à venir. C'est pas un homme, oh, oh, mais mon abatinel, oh, mais mon abacouleur, as incapable même ya sombelo péri. C'est pas oh, vivre avec un homme, oh, as incapable ya au restaurant. Tu vois, aux en âge déjà, ya kovanda na ndako ya libala, yo ozala na mobali oyo aza responsable aopense sur ta vie, sur ta famille, et non ozala na mobali oyo yo ozodepense likolo ya vie na ye, likolo ya mama na ye, likolo ya famille na ye mobima, yo osalela bango. Omoi mokili nde esalema, esalemaki mibali nde basalela. Sikoyo so nazwi mobali amemi nga na restaurant nde change nini? Et puis nde esaliki akomi responsable, yaso mibali nyonso bamema basi na restaurant ba baresponsable. Bayebisi yo bongo. D'ailleurs, je me demande. Oh mama, tosala lokola toivre na couple ko ntango tokendaka kobalana, toloba pour le meilleur et pour le pire. Mponi biso towana mposo tomonaka meilleur meilleur mpasi, tolingi yango te. Mpona nini? Mais nonga nana mobali nanga aza na moma moko akeya na moma. Toloba bongo bongo, bando bande na pire te. Est ce que nga na biso na suki, na suki te, meilleur na biso eya? Parce que mpasi yango nga mpe naomona ka na temps oyo tosali, eza temps oyo toosouffrir, mais meilleur na biso mpe ekoma. Mais mibali batya basi na kisi. Non, baza te. Epai na yo nde ozobuleka so mobali abimiseli mwasi mbongo, asombeli perruque ya 500 $, nde aza mobali responsable. Non, non, mibali misusu basalelaka basi badepense ya makasi, mais aza responsable te. Oui, je te dis, na assure yo mpe. So ezalaki obenge ngai mpo yo diminue mobali na nde omesana, mais esuka lelo. Omoi oyo olobi na na nde ozwi nga mobali na poto, naokende so mobali na. Kende oyebisa ye aza nani. Omoni ye, omoni ye, kopesa ekuta tie na vi na te, mpo nde naza na posa nalalisa ata na kasho, nde nazala na posa na osanga nini, osanga nini? Aza eloko te, aza papier hygiénique, aza le chek muswamba. Aza eloko mpo a mobali na ngai ya makasi. Oui. Yo, mokolo yango nozala naka mpo na osopelo mai kosomba glace. Azopesa nga 500 $ mais azotrompe nga makasi likolo. Ah, trompe te. Na nayebi Paris Samuel aza c'est un homme sérieux. Zwa ye. Non, zwa ye te parce que aza motu na luka mosusu pesa ye nga. Non, pesa ye yo parce que asepeli na yo. Aya ya pesa ye loko okomi ngai to komi numéro na yo. Mama na ye nde odeside na vie na nga tant que wa mobali na nga to akamana to na droit odeside na vie na nga te. Flavia mobali na nga tozala na balimite s'il te plaît. Dossier sima. Esili, merci. So bengi nga mpona buzoba ye bonde na kebo konga bungela mobali na makambo te omoni nga mwasi ya kizengi obengi nde na obetisi efimbu loko ozala na mbongo ebele ezala na projet te oya ofuta yango mpenza kuna. Mbongo mama na nga eza mpona nga c'est tout kokomplike nga vie. Aventurière na age na ombinga mwasi baomona otambola boye mobali ya nzala. Kasi bientôt bientôt te yaya bientôt oya kaka oyo mpe Merveille moto aorefléchir boye ah te mwa mobali atya Merveille na kisi franchement. Merveille. Merveille. Maman. Oh. Neta lance voix. Yango ekangi yo mongongo yaka. Nayo abosana ntina ebima. Eza na makambo te nga nini? Kasi moyibi nde ayebaka so abengi ye boye lokola ayibaki ayebi nde abenga boye seke eyindi. Po nga nabungisi eloko te. Nabengi yo ka Merveille nini ebungi? Yo oyibi nini? Omoni nini nangi eloko te nazoka pe te. Nayebi so obengi boye seke problème. Yango natuni nini ebungi te. Eloko ebungi nango eza te. Ya okaba eza. Ya okaba pe eza te, ya osolola ka nde eza. Bey, omoni ntango biso ba parents tomonaka mpasi okia toluki nazanga te elamba olata me nazala ata na loso na huile poso bana na nga balamuki na ntongo ata babandi bazwi frite te me babanda ata na loso na huile natambola ata makolo ngulu nakenda kosenga ata badelegation na ekole mpo bino bokotaka yaya ata olobi oyo olobi wana eloko nga nalobi eza nango kaka ndenge moko basion kaka eza na suka yango kutu ya problème te. Merveille eza na moto moko te na vie ya kolingo koleka parent po lelo okoma tindo oke na université wana oyebi baetape nini nga naleki te. Souhait na ngai eza ata mosusu lobi oyo mpe Merveille bakomi les premières dames de la république oyebi nde kosalaka nabi ata balobi le eyaka mwa mwasi tele tele eza mwa mobali lande arafi ntango babala kobe kobe eza masquile mponi boluka kocorge mpasi ezocorge te epuis epasi bafrançais bango balobi ni écrie ce que tu attends yango baloba na français donc oyo ozoyoka fo yango okoma epuis oyo ozokoma yango ozoyoka yango mpe eza problème te mpo nde eza boye na mokili oyo biso nyonso tout eza eloko moko te kobangisa biso mpo biso nyonso nde toza butu na biso barase français donc eza kaka ke tose retrouve nde tokabwani epuis français eza yango langue matérielle mpona bato nyonso tout donc ezobangisa motu te soki oza na mposa oloba français olobi yango mpe eza problème na nga mpenza te. Flavien nde nani? Ami. Wana olobi yango na français opesa yango sens moninga kaka nde nini? Nga connaissance na nga kaka toyebani nde tosololaka kotanga nde kuna na université. Olingi okosa moto oyo nakosa avant yo botama miso olingi okosa nga Merveille omoni na kilelo oyo oyo bino boza nango na kilelo na bavitese oyo bino boza nango oyo e na mwasi moko ata kokolinga azala na relation moko boye oyo akosombele ata 2 giga te yaya naloba te baloki yo poso babi baloko bakuta na nga moko bapoto koloke oya te nini yango. Mama. Fona place oyo place oyo fona fona ezoka lokola okati nga nde mosisa motema. Natuni mokosi. Nakosi te na répondre oyo eza yango soki ozosilikani eza nini kasi? Nazosilika mpo makambo nyonso tu camarade oyo explike nga. Mpo yo ozo merite ye te. Merveille. Mitala te mwana nga. Oh. Mama yo omoni deja moto yango oloba na merite te aza na ye bien bango nde nana Shakira esimba te yango Shakira. Nani aza bien? Oh. Mobali aza bien botalaka mwasi mwasi akoyiba te. Osala nini? Ozwaka? Nayebi bino boza. Boza ya ngai. Kosala nga debat te mpona kobamba ta telefone. Debat niongo osala nga debat. Tu te prends qui tu te prends moi pour qui? Hein? Qui saucisse? Qui sauteresse? Oh, ma chérie. Boni boye ko? Oh, un fille élancée, un fille gabarit, un fille costaud comme toi, avec une garçon wana. Est-ce que vous comprenez oyo eza? Oh, c'est une foutue, pe raté. Est-ce que vous comprenez nani? Namoni ye te me basoupçon na ye oyo baloba wana nayoki yango eyokani ti oh mama fais gaffe à toi hein? Attention na biloko ozolinga omemela nga wana yo moko oyebi ke eleka te oh qu'est-ce que c'est comme l'histoire? Qu'est-ce qu'il faut de ta maison? C'est quoi ça? Oh. Oyebi eloko nini osala? Yo oyebi eloko nini? Opo oyebi te. Oyebi eloko yo osala te? So oyebi eloko osala, mongo okende na nzela na ye wana te. Okokende nango te. Oh, moni boye ko. Maman aza bien, baza famille chrétienne. C'est pas la chemin, wana eza la chemin croisé. Oh, boni boye. Nzela mabe ya mabulu. Chemin surbitante. Sia. Koko. Je suis là. Okuti nzela namoni okuti. Omoni nga. So naolinga eloko te. So moto osala mama okoelanga. Shakira, nango mama nde tomo okende yango on dirait risque toswana to tobunda te koma mama ndenge mabe. Ntango oyoki ovandisa mama mpo betele mama fleve eloko obosanaki mama moninga na yo te. Omoni ngai na fleve nde toya bongo. Loba nde Nzambe akita ase decide. Ka bino bato ya mokili to yo mpo na oloba na yo kotia ngo te na motu no te ngai na oboya mobali na ngai likolo na yo. Omoi ka nda na eloko te wana ka ndenge apesaka ngai eloko te eyaka ndenge nga merveille nalingaka ye eza mbala liboso mpe non naosukisa yo vraiment oui non nakosukisa nakokebisa nyonso osangisa yango ma omoni so olingi ngai na yo tozala bacamarade donc bimisa mobali na ngai libanda ke amitié na biso a mobali na nga camarade no te nga nde mwasi nde na camarade no elo nasepi no parce que obi mama camarade na nga te mpo camarade na nga oyoka nga te aoyoka mpe mama na ye te sikoyo mama moni ke je me promène avec une amie oyo ayoka te abengi nga asolola na nga neti nga par respect nako manque mama respect te il faut nayebise nyonso il faut nasolola na mama natalisa ye ke ngai napesa ko conseil yo nde oza matoi mangongi oyokaka biso te ofutelaka bango bandako omoni ngai deja ozala te nakenda na veniana na se renseigner mpo na vie nakoka prononce nkombo na ye te fo mpo na vie ya chose wana bavanda wana na mama na ye nga mpenza nde naabo naza na service ya renseignement na veni wana emoni eloko etinda yo manke mpo alata coupe na mokolo atia mpenza veste wana ezala coupe te kimono alata kimono wana alamuka nango. Po alataka na mokolo alata veste, mokolo alata veste, mokolo aroule eya mokolo oyo opesi respect. Donc nalingi respect nebanda lelo ka ndenge na eloko te wana droit ya opesa ye respect mpo ya mobali na nga. Oza na droit ya kopesa ye respect, wana droit nango, wana droit nango. Ome mpo na respect mobali na nga, nako impose yango. So oza nango te, nga na impose yango. Osalela yango mpo ya mobali na nga. Soit tokabwani, soit totiki via mobali na nga na mama na yo na moto ayoka te. Mpo nalinga mobali na mobali na nga, alinga nga a mobali na nga, tokopanga na veni. Mama, s'il te plaît, kobetinga libaku te. Mobali na nga mpe alingaka ne su te. So tomonike totambola, toyokana te, tokabwana. Robe ya mariage na veste, sikoyo so olata te, so okufi, ntango alatisaka na cercueil nde esala kitoko, nde mokolo yo olata. Olata yango. Mama, a mobali na nga te. Wana eza badéclaration na mabe oza nango envers mobali na nga nde na mwasi na nga nde naloba maloba kitoko. Yaya, no continue kolite jusqu'à ce balongwa pembe na camarade. Wana sikoyo esimba te. Omonaki esimba, yaya ye ka nde biso tovanda boye, tokutana na bagrande dame lokwa Mabeya. Un jour siko Mabeya amoni ka toya na garçon moko bakimono, toyopresente lisolo ya le passé na ye, to abetelo. Le passé nde ezala wa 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 wa. Wana selo bilo. Si asomba tia vanda na lopango nde mpo le passé nde ezala wa. Sikoyo yo obule lokwa finga na obule lokwa mama, tobule nga na ndenge moko te. Fi arevaka makambo nyonso ezala wa wa, nga nazobule lokwa mama. Yango biso noto réflexion biso ebalana te. Ovivre na mobali balocataire na mama na ye ntina age wana, donc ti bobalana dokefi mpo wana kutu so ezalaka studio, so ezalaka nini, bobalani, ovivre na vie ya pasi, akufa otiki lopango te. Siko lokwa Mabe aza na lopango, ndenge nayoka conseil na ye ya kitoko, yo mpe oza oblige oyoka yango. Mwasi mobali yango akufa locataire, botyongo na motuna bino. Soki nga mpe mwasi ne nakufa ne locataire, soki akufa ko lupango, nga mpe mwasi ne nakufa ne ko lupango. Nalingi ye te, bokokabwana. Te, biso nde tolingi. Mobali nanga apekisa nga na yo, ozokangama nanga nini yango? Ozoditanga nini? Nalingi te. Yebisa mama botelo camarade mosusu, ngai nalingi na nga te. Apekisi ye ngai na yo, ngai nazoluko te. Likambo yango nini? Yo nde zela mwana na.